Ozali oyo asimbi bomoi na nga. Bipai natie motema na ngai, miso na nga eza kotala. Ozali likonzi ya bomoi ya basantu, ekimelo na nga, ozali nzela bipai na kotambolaka. Papa, yo ozali malamu mingi mpona. Bandeko balandi ya Sentinelle TV, tokomi bongo na Intercession Miracle. Intercession Miracle ezalaka chaque vendredi, kokumisa, koyembela, konetola Yesu Kristu. Bisika Yesu azali nde eza esika malamu. Yesu azali nyonso ya motuya, mobateli na biso, esika bakristo nyonso balona mitema na bango. Mama, bongisa kitambala, bongisa bana, benga bandeko, loba proverbe ya ye, tobondela elongo. Nzambe na bikamwa ayokaka losambo ya bayengebene. Yesu azali kimia mpe esengo na biso. Azali mopesi esengo mpe kimia oyo mokili ekoki kopesa te. Esika tosuki nde esika biyano na ye ebandi, esika mosungi na bato abandi. Yesu azali Nzambe, aza na suka te. Ye nde mosungi ya bango balemba mpe babungisa elikya. Ye mosekwisi, mobateli, motomboli, mobikisi. Ozali oyo ofandi na motema na ngai mpe osungaka ngai nakota na nkembo na yo e. Ozali oyo atondisa likolo na se na bonzambe na yo, mpo miso mikumisa yo e. Ozali oyo afandi na motema na ngai mpe asungaka ngai nakota na nkembo na yo e. Ozali oyo atondisa likolo na se na bonzambe na yo, mpo miso mikumisa yo e. Atondisa likolo na nse na bonzambe na ye mpo tokumisa ye. Ozali likonzi ya bomoi ya basantu. Ye likonzi ya bomoi ya basantu. Ozali nzela bipai na kotambola. Azali nzela esika wapi totambolaka. Malamu mingi mpo na ngai. Azali malamu mingi mpo na biso. Bakenda na elikya ya Lisekwa ya baoyo bakenda na elikya ya kosekwa. Ozali oyo mosusu azali te. Azali oyo mosusu azali te. Bomoi bipai nafandisa elikya. Ye nde Nzambe malamu, mobateli. Papa, yo ozali malamu mingi mpo na ngai. Yesu azali malamu. Lisekwa ya baye bakenda na elikya ya kosekwa. Topesi Nzambe merci mpo azali elikya ya baoyo bakufa mpe bakosekwa, mpo aza Nzambe malamu. Bien aimé, lelo vendredi, Nzambe apambola moko na moko oyo agenaki. Tolobaki chaque vendredi tozalaka na jeûne et prière. Tozalaka kaka na sujet de prière misato. Ya liboso, konetola Nzambe, kokumisa ye, kopesa merci mpo na nyonso azosala mpo na yo. Ya mibale, kolela mpo na église, corps de Christ. Tozomona lelo ba aventure ekomi na église, bato ebele bazosambela me bazobongwana te. Ba pasteur ya lokuta bazo invoquer ba diable, bazo invoquer ba démon, bazo invoquer ba nzambe ya lokuta, mpe kolela mawa mpo na mboka yo ovandi mpe mboka yo wuti. Yango na ngonga oyo tozotombola mongongo kokende kokumisa Nzambe, konetola ye, kosanzola ye, koyebisa eke aza Nzambe malamu. Totomboli mongongo, tobandi kokumisa ye. Yawe, tonetoli yo. Yawe, tokumisi yo. Ozali mobateli, motomboli, monetoli. Yo Nzambe malamu, yo oyo obatela, kotombolaka, yo oyo osanzolaka, yo okela likolo na nse, ozali mosungi na bato, okumisamaka, onetolamaka, osanzolamaka. Ebandeli ezali yo, ebandeli ezali yo, suka ezali yo, mokeli na nyonso ezali yo. Kombo no Adonai, kombo no El Shaddai, tokumisi yo Yawe, tonetoli yo, tosanzoli yo, zwa na yo lokumu, netolama na yo, sanzolama na yo, Nzambe na bibele, Nzambe malamu, kumisama na yo. Netolama na yo, yo mozalisi na likolo na nse, totondi yo, tokumisi yo, mopesi na pema, libanga na talo, mobateli. Tozotambola na biloko bizangi miso, tozotambola na biloko bizangi makolo, na bitumba ya butu na mort, yo ozolongisa biso. Kombo no Adonai, kombo no El Shaddai, kombo no Nzambe malamu, kumisama na yo. Na Paris banetola yo, na Kinshasa bakumisa yo, na Angola bafukamela yo, na Canada, na Etats-Unis, na 4 tous les 5 continents bafukamela yo. Togumbameli yo, tonetoli yo. Nzambe nini abatelaka lokola yo? Nzambe nini atombolaka lokola yo? Nzambe nini abatelaka lokola yo? Kombo no Adonai, kombo no El Shaddai, kombo no Narcisse de Saran, kombo no Cèdre de Liban, kombo no Nzambe malamu, kombo no mobateli, kombo no motomboli. Kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo, Nzambe malamu, mobateli malamu, mosungi na kokamwa. Yo nde mozalisa likolo na nse, zwa na yo lokumu. Tonetoli yo, tosanzoli yo, tokumisi yo, tosanzoli yo, tonetoli yo, zwa na yo lokumu, oza Nzambe malamu. Netolama, netolama Yahweh, netolama libela na libela, o Kolo, okumisama, kumisama Yahweh, kumisama libela na libela, o Kolo, kumisa, osanzolama, sanzolama Yahweh, sanzolama libela na libela, o Kolo, sanzolama. Olokotaki ngai kati na masumu, na oyo osali ngai na netoli yo. Kumisama, kumisama Yahweh, kumisama o Yahweh, libela na libela, o Kolo, kumisa, o netolama, netolama Yahweh, netolama o Yahweh, libela na libela, o Kolo, netolama. Olokotaki ngai kati na loyenge, na oyo osali mokili ekumisi nde yo. Kumisama, kumisama Yahweh, misama o Yahweh, libela na libela, o Kolo, kumisa, o netolama, netolama Yahweh, netolama libela na libela, o Kolo, netolama. Olokotaki basusu kati na badroge, lokolo kangoli lokumu ezonga na yo. Sanzolama, sanzolama Yahweh, sanzolama libela na libela, o Kolo, sanzola, okumisama, kumisama Yahweh, kumisama Yahweh, libela na libela, o Kolo, onetolama, netolama Yahweh, netolama o Yahweh, libela na libela, o Kolo, kutola. Tobandi konetola ye, kosanzola ye, kotanga bakombo na lokumu, koyebisa azali nani. Nzambe moko te akokani na yo, Nzambe moko te abatelaka yo, nde mobateli na nyonso, yo mokeli na nyonso, yo mozalisi ya likolo na nse. Yo nde olobaki que la terre soit et la terre fut, yo nde olobaki que la lumière soit et la lumière fut. Kumisama na yo, netolama na yo, mokili mobimba egumbamela yo, yo Nzambe mobateli. Nanu tobotamaki te, oponaki biso. Nanu tobotamaki te, osi opesaki badon na ministère. Na ngonga na yo obengi biso, olongoli biso kati na masumu, otalisi biso nzela na yo. Toza na eloko ya kopesa yo te, soki yo te nani? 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 Nzambe malamu, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, tokumisi yo Yawe, tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo. Nani yango akokani na yo? Nani yango abatelaka lokola yo? Nani yango atombolaka lokola yo? Kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo, mawa na yo kati na bomoi na biso. Oza Nzambe malamu. Oza Nzambe malamu. Oh, Jésus. Soki tosengi akoyoka ye, soki tosengi akoyoka, soki tosengi akoyoka ye, soki tosengi akoyoka ye, soki tosengi akopesa ye, soki tosengi akopesa ye, soki tosengi akopesa, soki tosengi akopesa. O Nzambe totutelaka tolo e, tutelaka tolo, totutelaka tolo, suka suka okosala ye. Nzambe oyo Nzambe monene, Nzambe oyo Nzambe monene, Nzambe oyo Nzambe monene, Nzambe oyo Nzambe monene, Nzambe kitanga na mona ye, kitanga na mona, kitanga na mona, bangu na bapakata mbangu, Nzambe kitanga na mona ye, kitanga na mona, kitanga na mona ye, bangu na bapakata mbangu, o Nzambe oyo Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe oyo Nzambe n'elikya ye, Nzambe oyo Nzambe n'elikya, Nzambe oyo Nzambe n'elikya, Nzambe oyo Nzambe n'elikya. Soki tosengi akopesa, soki tosengi akopesa, soki tosengi akopesa ye, soki tosengi akopesa, soki tosengi akopesa ye, soki tosengi akopesa, soki tosengi akopesa ye, soki tosengi akopesa. Nzambe oyo Nzambe na bule, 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 Nzambe oyo Nzambe mokeli, Nzambe oyo Nzambe mokeli, yo mokeli na nyonso, mokeli na nyonso, Nzambe oyo Nzambe malamu, Nzambe oyo Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu. Oh, soki tosengi akopesa, sengi akopesa, tosengi akopesa ye, tosengi akopesa. Oh, Nzambe kitanga na mona ye, kitanga na mona, kitanga na mona, kitanga na mona. Bien-aimé, soki tozoyemba yemba na biso, soki totindi sujet ya prière, yo répondre, sambela na biso. Tozali bongo na kati ya intercession miracle, tosambelaka chaque jeudi et chaque vendredi. Oyo tozalaka na jeûne et prière, nde tolobi eke tokilaka mpona mawa na Nzambe ekita na mboka na biso, mboka Congo, ba mboka oyo tozali, mawa na Nzambe ekita na ba ministère, na kati ya ba église esika wapi Satan akoti. Bino moko boyoki mikolo oyo bato bakomi kobengana bato lisusu na nkombo na Yesu te, mais na nkombo ya ba démon, mpe bato ebele batikali ba fanatique ya bato ya ndenge wana. Esengeli prière ya yo na nga po ebuka biloko wana. Bien aimé, tozokende kobondela. Bible elobi ete bobelela, bosenga mpo na mokolo bilanga atinda basali. Tozolelalela mingi bayembi sataniste, ba pasteur sataniste, bakotisi ba doctrine na ba demon na église, bakomi kokumisa ba demon na place ya kokumisa Nzambe. Mais tobondelaka te mpo Nzambe mokolo bilanga atinda basali. Tozokende kolela mpo na Nzambe atouche basali, Nzambe atinda basali, Nzambe aforme basali, Nzambe afaire gagner bato ebele na kati na église na ye. Mpo soki basali bauti epai ya Nzambe baza ebele, changement ekokota. Ba pasteurs ya lokuta bakolimwa pe mosala ya Nzambe oke liboso. Tobondeli mpo te Nzambe atinda basali ne na kati na eglise. Tobondeli na nkombo na Yesu Kristo. Nkolo, toye kobondela liloba no elobi ete soki toza na problème, tobelela yo, yo okoki tokosala. Soki toza na mikumba, toyepa na yo, yo kopesa repos. Yo olobi ete bilanga na yo eza monene, basali baza moke. Nkolo, tozobondela otinda basali. Nkolo, tozobondela yo otinda basali baoyo bakoyoka mongongo na yo, baoyo bakoya mpo na intérêt na yo, baoyo bakotambola mpo na kobanga yo, baoyo bakoya mpo bakotisa bato na lola. Nkolo, tala terrain ekomi miné. Église na yo ekomi dirigé par des sorciers, ekomi dirigé par des satanistes. Bakomi kobengana milimo mabe na nkombo ya ba démons, bakomi kobebisa bana, bakomi koloka na kati na église. Église perd de valeur nango, église perd de puissance nango. Ezosenga tobondela, ezosenga tobondela. Tindika basali, bimisa ba génération oyo nano bafukemeli Satana te, oyo baza na posa ya biloko ya mokili oyo te, oyo bazolula mokili oyo te, oyo bazosambela Satana te, mais oyo basimbi bale te, mais baoyo bazoluka elongi na yo, baoyo bazoyoka yo, baoyo bazolanda yo. Kolo, telemisa, Kolo, telemisa, Kolo, telemisa, Kolo, telemisa, Kolo, telemisa. Tinda basali, tinda basali, tinda basali, tinda basali, tinda basali. Bato bayoka entendement na yo, bayoka volonté na yo, bayoka posa ya kosalela yo. Nzambe na bikamwa, Nzambe malamu, Nzambe mobateli, tinda basali na yo, tinda basali na yo, tinda basali na yo, tinda basali na yo. Église ekomi esika bato bazolangwa kwiti, bato bazosala kindumba, bato bazolokama, bato bazokufa. Nkolo, oyo ozali wapi? Église ya ntango na yo, église ya ntango ya ba apôtres ezalaki komema gaieté, ezalaki kopesa ba solution, ezalaki ko changer vie ya bato, ezalaki kosangisa ba couple. Église ya lelo ezotombokisa ba famille, ezokabolisa ba famille, ezokabola bana na batata, ezoloka bato. Kolo, kita osala, Kolo, kita osala. Mawa na yo kati na église, mawa na yo kati na église, mawa na yo kati na église. Tobeleli Yawe, mawa na yo Yawe na kati na église, surtout na église ya diaspora, surtout na église ya diaspora. Nini tozomona te? Nini bato bazomona te? Banganga, ba démons, ba aventurier, bato bazanga message, bato baza na appel te, bato bayebi bonzambe te, bamikomisi ba pasteur na bandimi oyo baza na entendement spirituel te, bazoyeba ko distinguer te wapi Satana, wapi Nzambe. Nzambe, baza na entendement Saint Esprit te. O kita osala, kita osala, kita osala, kita osala, kita osala. Mawa na yo kati na église. Tindika basali na yo, tindika basali na yo, tindika basali na yo, bimisa basali na yo. Na nte ya butu nayoki mwinda mopeli, Yesu akobenganga. Kote ya butu nayoki lolaka na yo, Kristo ako o ngai oyo, ngai oyo nayoki ye Kristo, Kristo akobenganga. Natika, natika mabe manse, nalanda Yesu bobele te suka solo. Ngai oyo, ngai oyo nayoki ye Kristo, Kristo akobenganga. Natika, natika mabe manse, nalanda Yesu bobele te suka. Ona te ya butu nayoki mwinda mopeli, Kristo akobenganga. Oteya butu nayoki mongongo na yo, Kristu akobenga o na yo, na yo, nayoki ye. Kristu, Kristu akobenga nga, solo natika, natika mabe maso, nalanda Yesu bobele, oyoyo nayoyo, nayoyo, nayoki ye. Kristu, Kristu akobenga nga, natika, natika mabe maso ye, nalanda Yesu bobele te suka. Oteya butu nayoki mongongo na ye, Kristu akobenga nga. Oteya butu nayoki mongongo na ye, Kristu akobenga. O solo na yoyo, na yoyo, nayoki ye. Kristu, Kristu akobenga nga. Natika, natika mabe nyonso, nalanda Yesu mobele te suka. Bien-aimé, landanga na prière oyo. Tozokende otelemela ba hotele nyonso tu ya bandako ya bato, ya bandako ya batata, ya bandako ya bamama, ya bandako ya banoko, ya koko oyo ezolanda biso banda bomwana ti lelo. Bato ebele baza na pele, mais ba hotel oyo ya bakoko ne basignaki, ba contrat oyo bakoko ne basignaki ezobelela ye. Akoma pasteur mais aya na bokisi, akoma pasteur aya na moyibi, akoma pasteur aya na nani oyo babengaka binzambi-nzambi, aza moyembi, azo utiliser ba onction satanique na kati église, na kati ya banzembo na ye, mais aza na pela Nzambe, Nzambe abenga ye, mais ba hotel ya bakoko, maloba bakoko ezolanda ye, etinda ye akotisa milimo na Satan na kati na banzembo, akotisa milimo na Satan na kati na mosala azosala. Tozokende obelela na Nzambe akata balien nyonso ya bato wana. Tobeleli bongo na nkombo na Yesu Kristo. Nzambe, kende kokata balien nyonso oyo ezokangama na bayembi, bayembi nyonso, bateyi nyonso, bahotel ezolanda bango. Toza na bavrai pasteur oyo obenga, oyo pona, mais baza na kati ya kisi, parce que bokoko na bango ezobenga bango, parce que bonganga ya tata na bango ezobenga bango. Nkolo, tozokende kokata balie nyonso ya botele ya ndako ya batata na bango, ya botele ya bokoko na bango, oyo nyonso botele ya quartier, botele ya mboka oyo ezali kobenga koreklame bango. Tozokata yango, tozokata yango, tozokata yango, tozokata yango, tozokata yango au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus de Nazareth, au nom de Jésus de Nazareth, au nom de Jésus de Nazareth, au nom de Jésus de Nazareth. Tokati balien, tokati balien, tokati balien, tokati balien oyo eza koreklame baoyo ya yo, oyo eza kobloke baoyo ya yo, oyo eza kobenda baoyo ya yo, oyo ezobloke basali, oyo ezosala ke bakontinue kolanda Satana. Tobeleli nkombo na yo, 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 tobeleli nkombo na yo. Nzambe na mawa, Nzambe na mawa, Nzambe mobateli, kita osala. Sembola loboko na yo na bomoi na nga, Nkolo Yesu, Yesu, yo Nkolo na nga. Nakobanga lisusu te mikakatano, Nzambe ayebi malamu nakosunga. Nkolo Yesu, Yesu, yo Nkolo na nga. Nakobanga lisusu te mikakatano. Nzambe ayebi makambo akosunga. Nkolo Yesu, Yesu, yo Nkolo na nga. Nakobanga lisusu te mikakatano. Nzambe ayebi malamu akosunga. Nkolo Yesu, Yesu, yo Nkolo na nga. Nakobanga lisusu te mikakatano. Nzambe ayebi malamu akosunga. Bien-aimé, tozokende kobondela nkombo ya Yesu Kristu. Bato ebele so bazosambela, ezobima su nkombo ya Yesu te. Misusu ekomobima nkombo ya Gege, mosusu ekomobima nkombo ya Gede, et pourtant alingaka aloba nkombo na Yesu. Tozokende kotelemela milimo nyonso ezobloquer soki moto azosambela, nkombo ya Yesu Kristo ebima te, mais ebima nkombo mosusu. Ezali influence démoniaque, ezali influence satanique. Tokei kotelemela bato nyonso tu oyo soki bazobondela, Satan azoyiba makanisi na bango, Satan azoyiba maloba na bango. Toke kokata balien mpe koimplanter bonzambe na kati ya bomoi na bango. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Kristo. Nkolo, yo ozali roi de roi, yo ozali Nzambe na banzambe. Maloba nyonso tu oyo ezali kobima, koyibama na kati na prière, soki mosali na yo, basali na yo bazoyemba, bazosambela, oyo diable ayaka kokɔta koyimba na kati ya makanisi ya bana na yo, totelemeli yango, tokweyisi yango, tobwaki bisika bikauka. Soki eza na mutu azosambela na nkombo na Yesu Kristo, ebimaka kaka au nom de Jésus, ebimaka au nom de Jésus Christ, ebimaka au nom de Jésus Christ, ebimaka au nom de Masiya. Ekende nkombo mosusu te. Nzambe, ekita osala. Nzambe, ekita osala. Nzambe, ekita osala. Nkombo na yo ezwa minoko epai ya bayembi nyonso, epai ya basali nyonso, epai ya bateyi nyonso. Nkombo na yo eza nkombo na nguya, nkombo na yo ezali oyo ebikisaka, nkombo na yo ezali oyo etombolaka, nkombo na yo ezali oyo enetolaka. Zwa na yo lokumu, zwa na yo lokumu. Na bakombo ya mokili, kombo nani eleki nguya ye? Kombo ya Masiya. Eya na ntongo to na pokwa, tokobelela kombo nini ye? Kombo ya Masiya. Otobeleli kombo yo, kombo na yo Masiya, kombo na yo yango lobiko na nga, kombo na yo yango miracle na nga, o monguna alonga te, monguna alonga te. Eya na ntongo to na ndoto, nakobelela kombo nini ye? Kombo ya Masiya. Ata na nzela ya hopitalo, tokobelela kombo nini e? Kombo ya Masiya. Solo tobeleli kombo oyo, kombo na yo Masiya e, kombo na yo yango elongweli na nga, kombo na yo yango libiki na nga, monguna alonga te, monguna alonga te. Eya na ntongo to na pokwa, tokobelela kombo nini e? Kombo ya Masiya. Ata na nzela ya lobiko, tokobelela kombo nini e? Kombo ya Masiya. Ata bitumba ya famille, tokobelela kombo nini e? Kombo ya Masiya. Kolo, tobeleli kombo oyo, kombo na yo Masiya, kombo na yo yango lomelo na nga, kombo na yo yango libiki na nga, monguna alonga te. Tozobanda kobelela bakombo na Yesu. Banda kotanga kombo na Yesu, banda kotanga bakombo ya lobiko na Yesu, banda kotanga bakombo nyonso oyo oyebi. Kombo na ye ezali Adonai, kombo na ezali El Shaddai, kombo na ezali Melchisedeke, kombo na ezali Elohim, kombo na ezali Nzambe malamu, kombo na ezali le roi de roi, kombo na ezali Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Tchedkinu, Jehova Shalom. Kombo na ezali Nzambe malamu, kombo na ezali Nzambe oyo akonsolaka. Zwa na yo lokumu, netolama na yo, sanzolama na yo, Nzambe malamu, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe mokeli. Tofukameli yo, tonetoli yo, tosanzoli yo, Nzambe na banzambe, mokonzi na bakonzi, mokeli na nyonso. Banda yokela moko te akoki kokela yo. Kufa 3 jours après osekwe, yo mosekwi, yo Nzambe, yo mobateli. Totondi yo, tokumisi yo, tonetoli yo. Zwa na yo lokumu, netolama na yo. Manchester egumbamela yo, Londres egumbamela yo, Birmingham egumbamela yo, ba Liverpool egumbamela yo, Cardiff egumbamela yo. O Nzambe malamu, Paris, Bruxelles, Allemagne, Canada, bamboka nyonso, Espagne egumbamela yo, Portugal egumbamela yo, Suède egumbamela yo, Finlande egumbamela yo. Nzambe na bikamwa, Nzambe malamu, sembola loboko na yo na bomoi ya bana na yo, esika nyonso bana Sentinelle TV bazali. Zwa na yo lokumu. Tonetoli yo Yawe, tokumisi yo Yawe, Nzambe malamu, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli. Kita osala visite moko na moko, visite moko na moko, sala ya minene Yawe. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli. Kumisama na yo, netolama na yo, kumisama na yo, netolama na yo. Nzambe moko te akokani na yo, Nzambe moko te abatelaka lokola yo. Tonetoli yo Yawe, tokumisi yo Yawe, tosanzoli yo Yawe, Nzambe na bikamwa, mobateli, motomboli, Adonai, le Dieu créateur, omniscient, omniprésent, le Dieu qui guérit, le Dieu qui élève, le Dieu qui protège, le Dieu d'amour. Sois béni, sois glorifié. Nous te bénissons, nous nous prosternons devant ta face, nous t'élevons, nous te glorifions. C'est Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, King of Kings, Mighty God, oh Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, sois élevé, sois glorifié, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, l'Éternel des armées. Zwa na yo lokumu, tonetoli yo, tosanzoli yo, Nzambe na bikamwa, Nzambe malamu, tokumisi yo Yawe. Bien-aimé, tokomi na suka ya intercession na biso. Moko na moko akende liboso na Nzambe, alobele problème na ye. Nayebi te problème nini ezoleka na vie na yo, nayebi te likambo nini yo olingi Nzambe asala, mais Bible elobi esika mibale misato basangani, Yesu azalaka wana. Esika liloba Nzambe pe esprit na ye esangani, Jesus Christ Seigneur. Tika ete Nzambe abanda koyoka moko na moko pe abanda koyanola ba prière na bino. Tobondeli bongo na kombo na Yesu. Banda ko exposer problème na yo. Kolo, na netoli yo. Merci pour l'opportunité ya lelo. Merci po te otouche ba pasteur oyo basimbaki kisi batika, oyo bazokoka kosambela ya solo te basambela. Merci pour délivrer ba oyo bazokoka koprononce kombo ya Jésus Christ de Nazareth te. Merci po ete ndeko na ngai oyo aza na problème ya immigration, aza na problème ya santé, aza na problème ya kobota, aza na problème ya ndako, aza na problème ya mosala, yo résoudre problème na ye. Merci mpona ba frère mpe sœur na ngai baoyo bazangi esika ya kosambela, yo ofongoli bango miso ya kolongola bango esika ya mabe mpe komema bango balandaka Sentinelle TV. Nkolo, tonetoli yo, tosanzoli yo. Merci mpo loboko no mobali eza koleka na Congo mpe ekokontrole makambo nyonso to ya Congo, ekosambwisa mpe kobengana occupation rwandaise eza kuna. Ekobimisa pwasa ba faux ba politiciens. Merci mpo na bana diaspora, ozokutana na moko na moko. Yo Nzambe malamu, yo mobateli malamu, kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo. Nzambe, totondi yo. Nzambe, tokumisi yo. Nzambe monetoli, yo olobi ete soki bobeleli, soki bosengi, liloba na ngai eza kati na bino, enga kati na bino, oyo nyonso bokosenga, nakopesa bino yango. Toza na eliki ete na kolandisama mabondeli oyo, yo okoexaucer baprières na biso oyo, yo okopesa réponse na moko na moko, yo okopesa eyano na moko na moko, yo okodélivrer baoyo ya yo. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Kristu. Zwa na yo lokumu, Yawe Nzambe na bilambo, Nzambe na bikamwa, Nzambe na bilaka. Kumisama na yo, netolama na yo, Nzambe malamu. Tobondeli yo na nkombo na Yesu Kristo. Merci. Tobeteli Yesu maboko. Nzambe abatela bino. Botikala fidèle na Sentinelle TV, bolanda baproblème na baprogramme na biso, mpe bozala toujours na vie ya prière, na jeûne et prière. Ezali mpona lokumu ya Nzambe. Journée malamu, Nzambe azala na bino. Na ngongo oyo tovandi kimia, tikala 5 minutes, ovandi kimia, koloba eloko moko te. Okoyoka voix audible to okomona télévision kobima na kati ya misu na yo, vision. Nzambe akosolola na yo. Soki ozwi vision, soki ozwi message, kozanga te kobenga nga na 00 44 74 240 23 933. Oyebisa nga olobaki nini. Tovandi kimia, toyoka Nzambe, mpe nazozela baappels na bino. Toza toujours ensemble. Yesu aza mokonzi. Merci Seigneur Jésus Christ.